Voilà, un grand merci na ba abonné na nga tout exemple télévision. Barezi Baza, monsieur le journaliste. Donc, ba abonné na nga tout, merci, merci, merci pour la confiance. Merci, merci, merci penza parce que boza ebele na temps mokie niveau bozo s'abonner. Non, merci beaucoup. Donc, vous continuez quand na lire oyo parce que bobanda ozwa ba news, ba actualité na temps réel. Boyebi place oyo ndenge Barezi Baza betaka. Donc, boyebi ndenge Barezi Baza atravaillaka. Donc, ba abonné na ngai Exemple TV, mama, papa, leki, yaya, tata, mwasi, ndeko, heure nyonso otala émission oyo to kotala video oyo, bonjour, bonsoir, eye dépendre kaka na heure otala. Bosabonner massivement. Nayebisaki bino, avant mois de juin esila, bolakisa nga ke bolingaka ngai, bolakisa nga ke ata bolingaka ngai te, mais so nayamba invité moko oyo bino bosepelaka na ye, bobenga ngai, bosabonner, ekosala mama na bien. Nalingaka bino trop ya trop. Barezi Baza, le esclave du travail. Bonjour, bonsoir, tout dépend heure bokotala video oyo. Bosabonner massivement. Awa kala te tongi tobanda bagag, kala te tongi tobanda bafilm, kala te bémission kutu wana kutu monde na ngai mpo bémission à tout moment. Boconsommer déjà bémission oyo eza na kati parce que bientôt là bokozwa bémission lisusu ya kafu na kobandela bino mpena makambo ya solo ya sûr. Donc mutu mpo ozotala ngai oyo, osoutenir Barezi Baza. Bilanga malamu ya kolona yango oyo, mbuma ya kobuka ya malamu yango oyo. Toza ebele, mais particularité eza mokie. Nayambaka bacomédien, bamusicien, basportif. Olingaka bacomédien, olingaka bamusicien, consulte nga. Numéro na ngai eza affiché wana: 082 14 27 195, plus 243 82 14 27 195. Jusque là naa na sponsor officiel ya makasi te. Olingi osoutenir ngai, olingi oya na bapublicité, oza na baflat hotel, oza na babiloko no, oza yango besoin tosala lelo pub ebanda oleka na Exemple TV, benganga, kohésite te, na kosola nao bien. Donc baabonné na ngai tu Exemple TV, bosabonner massivement, massivement. Nalingaka bino mwa trop. Donc c'était là le vôtre Baresi Baza. Lobi déjà bowana bémission ya sika. Lelo déjà, kala te ti tokoma bapokwa, bokozwa déjà bavideo ya sika. Donc bobenga ngai ebele, bosabonner, bosabonner. Bongo place bakomi s'abonner na rouge, yo moto otalanga, clique yango. Place wana kotala mopanzi, bakomi eza na bord moko badessiner, eza lokola sonnerie boye. Appuyer sur yango, obanda ozwa banotification à temps réel, heure bavideo to ebanda okota. Donc pour la communauté congolaise te, bato bayokaka lingala te, pour toutes les personnes, vous voulez s'abonner dans ma chaîne YouTube Exemple TV, abonnez-vous massivement. Allez cliquer là où on écrit s'abonner en rouge, abonnez-vous et puis appuyez sur le son de notification. Merci beaucoup, c'était la Barisi Baza. Je vous aime, bisous, merci.